Mbote mbote na bandeko balandi nyonso oyo baza kolanda biso de partout dans le monde entier, dans les 4 coins du monde, dans les 5 continents du monde. Tika kimia nzambe tata na biso ebatela moko na coin na esika ezwami bino. Donc nayebi te si c'est bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où boza nango na moment oyo. Vraiment tika nzambe amona bino apambolelanga bino. Voilà, toujours comme d'hab, avant de passer l'émission, tout tondaka nzambe botondi, et puis tout tiki la kaye nyonso, et qui a dirigé, après sa sagesse, après sa intelligence, et puis après sa force, enfin que maloba tokoloba, et pesaka, kimia na famille mokobo, et potambuma, et produit quelque chose, et réparer problème mokobo na famille. Donc nzambe vraiment, azo esika na nyonso tokosala lelo ye nde aza likolo na nyonso topamboli nzambe mpona circonstance mpe ya temps oyo apermettre biso lelo mpo toyokana lisusu. Voilà, toujours wana wa bino ntango nyonso oyo azalaka na kati na émission malamu natuna te na nsi nayebi, toujours na kati na Congo Mon Pays TV, hein? Là je salue mon boss. Lelo na nga tanga kombo ya boss na nga Sierra Golf. Ah voilà, eza abrégé, rien à dire. Voilà, Zambazo lokumu pona nyonso oyo tokosala lelo. Ok, bandeko balandi na nga lelo histoire toye ko partager lelo eza ya pasi pe ya mawa. C'est une chose oyo ezo circuler na communauté congolaise oyo kotouche nga mingi na liwa ya ndeko na biso oyo atiki biso na kombo ya ADT, na kombo ya Rosie, je pense Rosie oyo akweyaki na 7e niveau na étage kuna na France na Ivry. Na mama oyo babomaki ye na mobali babomani na ndako. Donc il y a tant d'histoires de morts d'hommes. Alors, ça la passe mingi. Oui, c'est vrai que tu y a qui na mokili to abaleki nzela to kokufa. Oui, to kokufa to boite. Mais liwango pe ezala quand même une mort là. Ndenge nzambe a prometaki biso na Bible. L'homme doit vivre 120 ans, voire la 4e génération. Et voilà, maintenant, bato bazo kufa avant l'âge, bato bazo kufa na fleur d'âge, bato bazo kufa. Donc, il y a ba mort moko sibite, to yebite. Alors, eza message munene unga na ekopesa lelo. Depuis ndeko oyo, bandeko ebele bakufi, vraiment na zwaka tourna nga mingi. Nayoki pour nga na analyste na chroniquiste et je suis là pour analyser des choses et partager aussi ce que j'ai comme impression quoi. Donc yangwana s'il s'agit à cas ya mort d'homme, en tout cas je prends vraiment mon temps pour voir qu'est-ce qui s'est passé et qu'est-ce qui s'était passé et c'est quoi on va aboutir. Ozomona. Donc ezosala pasi mingi na ba histoire ya bakufa ya bandeko na biso. Yango wana toloba ntango nyonso tomilengela bandeko na ngai po toyebi ngonga te, toyebi mokolo te, toyebi te jour nini oyo ekosurprendre yo. Il faut toujours être en bonne forme, na bon terme, na batu ko garder vraiment et ko soigner vraiment relation na nzambe. Malgré ba apparence ba biloko mokilo mais intimité na nzambe vraiment wana yo moko nde il faut yeba yango parce que nyonso tozosala lelo bandeko na ngai, nyonso tozosala eza ne bandeli pe na suka. Lelo na ye vraiment na motema oyo eza blessé ekozala mwa ba quelques passages bibliques po yeba na kozongisa biso toza vivant, to yeba nini oyo tosalaka na mokili. Pe toyeba ke tozotaki wapi pe tozokende wapi.
Surtout tangi vraiment dans le livre Ecclésiaste, chapitre 3, si je ne me trompe pas. Kubandana enkokita. Ozolo belabiso, il y a un temps pour tout. Il y a temps de mourir, il y a temps de naître, il y a temps de mourir. Il y a temps de cultiver, il y a temps de s'aimer, il y a temps de nini de récolter. Boyebi nanani nanana ndenge zalaka. Alors, eloko ni eloko eza na ngonga na ngonde kuna ngai. Eloko ni eloko eza na ngonga na ngo. O nyonso tozo sala to yebake. Si pas aujourd'hui, si pas demain, mais il y aura un jour. Ça va aussi m'arriver. Aujourd'hui, c'est son tour. Demain, c'est mon tour. Ou soit l'autre est là. Et c'est comme ça. Personne ne restera pierre sur cette terre. Biso so tozaba kufi bandeko na ngai. C'est quelque chose grave o ezolekana. Et comme la Bible te ke batu nyonso ba kufa na maladie moko. Ou batu nyonso ba kufa kaka liwa ya accident. Ou soit batu ba kufa kaka na liwa ndenge ngonga ya Noé zalaki. Non. Toza na voiture, toza na mutuka, toza na bisi. Oto mata mutu na mutu aza na arrêt ko kitela. Soki wakufa kina liwa mai, okuna wakufa na accident, wakufa alali pa la mukite, okuna, donc c'est comme ça. Boto mona leo makambo ebele koma nango, muta kufa. Allez, ba problème komi ko bima, ebimi. Et peut-être c'était comme ça qu'il devrait mourir. Eza ndenge nzamba preparaki. Baliwa mususu tala penza boyoki na somo. Tala neti ya mama aziki na Afrique du Sud somo liwa ya moto bongo. Tala liwa ndeko na biso Rossi. Moto azaki na eka bien un clin d'œil moto a perdre vie. Bandeko na ngai. Nyonso tozomona mokili c'est passager, ça va passer. Tokomi ko boma na biso, ko yina na biso, ko sala babiloko o ezo vraiment tozoyeba te. Oko boma ndeko na lelo pona soki mbongo. Tu sais combien ça coûte la vie d'une personne? Obomi ndeko na yo, soki pona nyongo, soki pona nini azana succès, soki pona lopango, soki pona nini. Et après ça, yo kotika libanga. Osala impact na ona na monde ténèbres pour lekisaka bato, sacrifier bato. Et après ça, toi qui es-tu d'ailleurs? Yondo okufa te. Mais bandeko nanga, besoin ba référence à ba homme renommé, reconnu na monde oyo, baza lelo wapi? Baza wapi bandeko na ngai? Eloko ya nécessaire na mokilo eza te. Ndenge komama ndenge tozomona, toyaki tokuti, tokotika yango, génération zo ya tikaka mokolo Yesu akoya nde histoire esili bandeko na ngai. Osali lelo boye succès ebaki un jour ekosila. Nzoto pe kolemba ba age oyo tosalaka nango mama. Tozolala tozolamuka nzoto ezokende na kolemba. Jour akufa pe zo approcher. Makambo nyonso ezokende pe na kodiminuer. Okangela moninga motema wabi o nini oyo. Ngana ye kaka na kunda na cimetière. Mais oui. Eza terminus na biso nyonso. Soko mela mai au pire. Soko mela ka mai ba traiter ngo soki na dose nini. Na ba bazo mela mai ya mbula na se. Ya nanga référence ya moko. Siko eloko ezo sala passe mingi na motema communauté congolaise. Toto saba wei.
to respecte bato bakufi bandeko na ngai bazalaki mpe lokola yo balataki mpe lokola yo bapakola mafuta lokola yo bachangea bachaussure ya griffe lokola yo lelo liwa ya motu matanga ekoma fete na communauté congolaise nayebi te soki naloba ntango nyonso yango évolution ya technologie yango ezokipe te ekipe nango na culture te na coutume te na nani ou bien makambo ya nzambe lisusu te ezokipe te nzambe nanga kokamwa liboso so oyoki moto akufeli omoi baaventure oyo toomona nayebi te so bato oyo basaka baaventure wana soki basi bakufela ye nazoyeba te moto akokufa tano bakundi ye te oyo abimi alobi oyo abimi asali boye oyo abimi asali boye esalaka pasi kana ecclésiaste wana elobi malamu kokende na esika moto akufi nde okotire sagesse c'est mieux d'aller esika matanga ezali bandeko na nga bozaka na barando na bino place mosusu me ntina matanga ya bato babese tolukaka me kuna nde bokoki kose réconcilie te me kuna botali mokolo bese zolo likolo ndeko na ngai koteya o te kolo mabanga moto babandi oyemba ye na bamisien to ate zolo likolo moto abandi olata bilamba donc bilamba ezanga komba olata te soki okepi vraimen na matanga na ye ndeko na ngai kolobelelo te que tout est vanité o nani alobaka soki David soki nani donc nayebi te nyonso eza vanité bandeko na ngai tokangama na nzambe roi David azalaki roi il avait tout quand on appelle une personne un roi donc il était riche en tout s'il vous plaît mais vous savez quoi les jours de sa mort est-ce que boyebi conseil apesa mwana Salomon avant kufa boyeba ba instruction apesa mwana Salomon abenga mwana Salomon alobi po vivre malamu tambola na nzela ya nzambe sala boye sala oyo nzambe recommandé yo sur ce royaume na biso ekosilaka jamais règne oyo ekosila te na famille oyo alakisaki mwana nzela ya baloge te talaka moto wana mbongo wana nyonso azoki kokufa azopesa nani mwana ye conseil ya bongo yo sikoyo kotika trace nini okofanda no wana omoni bandeko na nga balider soki banani moto apesi mwa $50 oleki ofingi moto oyebi meme vi na ye te oleki okritike meme moto oyebi meme te adresse ya ndako na ye système android yango nde ekoma kolobisa bato n'importe qui mama bakoso bongo moto afuti yo mbongo obimi na ekran ofingi mutu wana ayebi yo ayebi nde elongi na yo malgré batindi yo me moto wana amifandi na ye ase protéger yo nde bakolanda yo nde bakobeta ona nzela yo nde baboma yo nde baolia yo so batindi mbaso ekokanga nde yo parce que maloba ne bimai na monoko na ondeko na nga tosala keba ozozwa ba $10 ba $20 bato oleki kofinga moto oyebi te keba est-ce que ndenge ozosala bongo mpona bien physique bongo mpona bien spirituel na yo relation na communion na nzambe eza ndenge nini
soki lelo liwa surprendre yo po yesu akoya mokolo akoya me liwa elakaka te sikoyo lokola yesu azowumela me liwa sikoyo nde ezofrappe. Écoute on eta nini ndeko na nga chose grave oyo etouche motema na nga oyebi so okufeli te ezaka pasi po moto vraiment n'état normal moto oyo ayo famille na mama na ndeko no yaya no leki na yo vraiment o vraiment bozala na ye so akufi yo penza kosimba caméra bo bando ko se filmer ozolela. C'est quoi ça comme bêtise? Et comment moi na moto akufa bo o moto azui caméra te papa na ngai ya na ngai ndeko na ngai o Jessico allez o tiango na Facebook so na YouTube pour na koluka ba j'aime. Mais ça c'est quoi ça? Poto ça anito yogelo mawa me bakolo ebembe bakolo liwa tozomona biloko wana te bandeko na ngai to respecte baninga o bakufi bazalaki pe lokola biso. Na mona mususu pe kala ça fait un peu longtemps wana nde lekelanga ti leo na yeba même ko imaginer te ce qui a résonné nini comment message ke na kufeli na Facebook batu bako présenter ba condoléances. Allez po ba yeba ke ozana souci mingi ndalo osimbi caméra sur téléphone alo filmer ngaye totika buzoba bandeko na nga totika ba bêtise bozoke na matanga ya bato kakoluka ba base kuna nde boko kuta na mon cher moninga na biso tozali na bango ata ba rando na biso tozali na ngome ndenga kufi boy bobangi nzambe place wana bo se réconcilier do bozokende bozoke matanga na esprit ya rando boke bo fente bato na ba manete ya minene bosubo lati wana bo tala wana saki nini wana bozoke na ba caméra na bino pona kisongi après 2 jours après enterrement boyoki siti wana kuna eyanduki nga kutu na matanga na bete kara na sala semblant na pesa mbote te na sala boete bandeko na ngai Bible ebisi biso to kezwa leçon na place moto akufi olia kokena banda kwa feti yo soki matanga na concurrence na rando esprit rando na mutu na yo boso ekuti opeka kuna ba beze silaka oye choqué nga sous makasi na yebite so na mona ki na news de star soki na j'ai la bouche na yebite na cimetière bandeko na nga na yebite soki ezaki ya kalai soki ezaka na date nini ba congolais na cimetière batie miziki bazobina bazolakisa basapatu babilamba bagriffe bayaya bandeko na ngai no na mona eloko epa bamindele te na mona yango mpe nanu te na baekole mosusu ya Afrique kaka na Congo jamais vu bozoke koyemba bongo kobina na cimetière bandeko na ngai po bomoni ka banani kuna bazaka pe lokola bino to respecte bawei bino biso oto tikali bandeko na nga to yeba ke un jour ekozala pe tour na nga na yo liwa ya mwana mwasi oyo aussi natikala no kosalela yango émission te na junior makambo ya junior parce que nayokaka litoi moko nga na analyste il faut nayoka tous les deux côtés natikala komona vraiment moto te oyo témoigner vraiment sincèrement côté ya la dame qui nous a laissé. C'est pour cela na sa yango nani émission te message pour na junior ndeko na nga ya mobali mukola kokufa ezalaka na maboko ya moto situation na yo eza neti jour enlèvement ndenge kozalaka yo na mwasi na yo moko okende moko atikali
sikoyo yebi pourquoi yo tikali. Mamoudou azui mikanda en un clin d'œil pour sauver moto na 4e étage pour ba ki niveau à 4e étage en so moto bambi a bambani na sa obikate. Yango esala mwana mobali wana célèbre lelo asali kombo pour sauver vie ya moto. Mais yo imaginez na 7e, donc plus 3 étages sur 4. 7e. Ndeko nanga, tala niveau wana okwei, okufi te motema ezobeta, munoko ezoloba, ozotambola pe, ndeko nanga na yo kisomo. Kumisa Nzambe junior na vi na yo. Esiko mituna, pourquoi Nzambe atiki ngai? O mituna banga Nzambe. Siko soki pe okendaki pe na moma wana. Toyebi te nde bobando welana. Ongo kende ndenge nini? Yaya. Vina mobimba banga Nzambe. Senga bolimbisi tango nyonso Nzambe alimbisa yo epui salela Nzambe na ajo tikali nango yaya. Na okoka ko réaliser ngo te 7e étage moto a vivre. Kaka makolo nde ebukani. Motema epasuki te, kingo libukani te, mutu esali eloko te. Bo wana olobake nani? Ezosala somo. Paix à l'âme de notre sœur qui nous a quittés. Mais ça passe. To linga na bandeko na ngata tozana bon moy. To bongisa ba relation tant tozana bon moy. Ezaka to yo ki fulani yo penza liwana yo komi pembeni bongola motema ndoko bongola eko yaka pete ezaka pete. Soki pongie yiba ko yeba kate yeba ndenge liwe ozwayo. Pongie tomi yeba kaka soto la muge ngana zala ngande boss. Ngande millionnaire, ngande milliardaire. Mais na se pongie mi yeba esute soza nani o frère nani soki Patrice yimbaki. To garder to soigner ba relation na biso spirituellement. Entourage ko sa biso te. Polémique ko sa biso te. Tala o les frères, il paraît soki akufeli liwa ya famille, soki ya ndakwe, soki ba wela kinini. Ndeko nanga, ya nga na lobaka, si réellement ki akufi liwa wana ya famille. Bandeko nyonso bozo yokanga. Eloko etangami ya famille kotia mutu te. Luka ya yo na motoki na yo. Okokufa na bas âge, na fleur d'âge. Osali pe lo te. Eloko nyonso etangami ya famille ata boza yonde papa ya lupango soki yonde mwana liboso ndeko nanga. So moni ba noko ba papa leki ba nani ba komo tia mutu. Bendana. Okende. Okufinde histoire komi ezalaki oso kenda déjà. Ebele ba kufa ba perda ba vina ba makambo lupango. Soki nani leader na bango nda lekisi bande kunanga. Na koteli na nga ete na yebi na nga te soki liwango ya nde nini. Bo moni nga na yebi même pas adete yango. Kombo ne na yoki ka ere akufi ya nga na zavuma trop ba kote wana te. Na sensa mabete. Mutu na yeba ke mwa mingi na ba délire na ese sankara. Ye vraiment ata obeti kara okumona ye. Na ba msusu wana soki mosaka ba comment to yoka kaka. Donc bato soki okotino na soki BCBG soki na wenge soki wapi moto akufa te so akufi seke balekisi ye. Donc leader nde alekisi loko okoti na BCBG okokufa te. Ese zalaka loko moto akoti na groupe moko boye akufa te so akufi seke leader wana nde alie ye. Siko ba akufa na ba église. Ba pasteur nde bazolia bango. Ba leader wana ba pasteur nde bazolia bango bien banani.
groupe wana banani wana ezaka lieu de rencontre bokutani mutu na mutu soki oke mpe na ndenge ya bien te pambala okufi peut-être na bandenge mosusu ça va mais bunda bitumba oyo ke ezoemporte quelque chose soki oke kuna oke na kaka kosala badélire mpo oyebana oza sage te bakoki mpe kolekisa yo bongo mais eza te ke soki moto akoti na groupe ya wenge ata ya bamusicien chrétienne soki ka moto akufi baliaka bango kaka bango baliaka bango balide ndi baliaka tozala franc liwe poni mutu te poni chefu te poni boy te poni nani ezokipe age te bebe abotami lelo akufi yebisanga nani aliei asala lisumu nini ezokipe ya ndroit te écoute on a bis écoute on a nzele loko soki wapi c'est comme ça topesaka ne nzambe lokumu epo baliwa ya bongo eteyaka biso ke tomilengela bandeko nyonso balata bamanete bake manete ya minene boke matanga mpona bapolémike botika babuzoba wana bokende nde kuna bose réconcilie bokutana babezi wana emema bino nulle part papa wemba paix à son âme tomonaki akolatela mbe ezanga kombo te aza wapi lelo Mobutu soki oyo bato minene bose référé kaka bandeko na ngai baza wapi pourquoi pas yo ngai na oyo na ntina te na griffe te na kombo eza na nani titre te zanga ta titre à mokili mais prépare le royaume des cieux. Tu peux régner aujourd'hui pour 5 ans, 10 ans, 20 ans. Hein? Tu vas régner, bien sûr. Mais au lingo perdre pour l'éternité pour na régner à 10 ans, 20 ans. Au boma, au yina, au détruit pour na régner à 10 ans. Et ok, il y a eu éternité, on a li felo. Au salinine. Ozomona te na ba pauvre ba kufa na ba riche bongo côté à côté. Après ce que nous vivons aussi, nous allons mourir et après la mort il y a la vie. Hein? La vie là c'est entre l'enfer et le royaume des cieux. Et il faut se poser la question après ma mort où serai-je? Où irai-je? Nzambo tout nos rendements na yo, au tout nos rendements leader na yo te, au tout nos rendements papa na yo te, au tout nos rendements mwasi na yo te, au tout nos rendements bana na yo te. Ya yo moko tu vas te présenter seul. Il faut zangolu. Ce qui nzamba sali grâce que yo na famille na yo, yo peut se sembler famille no beaucoup kende bino so mais c'est pas vraiment facile hein. David a dit, moi et ma maison nous servirons l'Éternel bien sûr, mais le cas du royaume des cieux, tu vas te présenter toi seul devant ton Dieu là, avec tes œuvres. Tu yebi histoire ya ba trois nani wana chef wana pesa ki bango ba talent. To mona ki sort na o ya garda ki a produisa ki te. Rendement na ezaki mabe pour ba kanga ki ba benga ki mauvais serviteur. Et ba multiplier qui tout le monde qui peut sortir na bango et toi tu es là seulement au s'embrouiller pour passer ton temps inutilement na makamba surtout ba réseaux sociaux na ebisio ke yango nzambe nanga to komika na temps de la fin parce que dans vie ceux qui ni réseaux sociaux o ezo mema bato na perdition bato bazangi même temps à prier bato bazangi même temps à se converser na bana dialogue na ndako izaka susciter na bana na mabala na mibali donc au monde comme mutu na mutu donc génération à tête courbée une génération maudite oh Yesu sungangai totika ba beza pamba okosa eloko osala eloko parce que komelioté moto akufi comme sujet ya koluka ba nombre de vie koluka ba like na ba j'aime na ba commentaire o se filmer ozo ganga et ce moto vraiment akufi la dans la social il a vraiment ce temps là pour prendre la caméra comme ça à se filmer azolela moto vraiment za na souci
tomona wana ba France même na Congo kuna tozomona ba bêtise bato bazosala sauf moza souci moto yo kosala biloko wana. En tout cas c'est ce que j'allais dire, vraiment to respecter ba way et puis ndako ya matanga ezala isika leçon ezala isika ba beste eza esika kokende ba polémique te ozokende ka miso pai ozoluka na elo nini na okebetela yango po banazo ya nombre à vie, ce n'est pas bien. Aujourd'hui c'est son tour, demain ça sera ton tour. Alors prépare-toi parce que rendement kopesa yango yo moko. C'est ce que j'allais dire. Mutu nyonso apesi attention na ye pona kolanda nzambe amona apambola préparer chemin na yo. Tout ce que nous voyons passeront, ça passeront. Tout peut parler le royaume des cieux. Et le royaume des cieux est proche. Na évangéliste était na zananité, mais na zana grâce wana quand même, yakobakisa implicite. S'il s'agit à parole de Dieu, j'ai fait le cours biblique. Je connais un peu quelques passages que je peux édifier le monde. Pour ça, nangezalaka, ba mission nanga ba analyse na salaka et bénir quelqu'un. Et tia solution na nani na famille moko. Nazo sala ngo pona ba nombre de vite. Nazo sala ngo pona ou bien na yebana te. Na sala ngo ke et toucher famille moko, et toucher ndako moko, et changer histoire à libota moko. Nde objectif nanga. Merci mina bino nyonso bo tiaki attention na bino. Merci na bato nyonso ba s'abonner na Congo Mo Pays TV. En tout cas bo s'abonner massivement nzambe amona bino et puis bo komelanga so walinga komelanga pesa nga sujet na ye bo koti bo komi na YouTube Congo Mo Pays TV na se wana bo komona adresse email eza wana soko komelinga vraiment opesi nga sujet na yo ekosala bolamu tika nzambe amona bino et puis bo aimer vidéo bo share bo partager bo commenter va commenter na bino nde pesa biso moi sagesse pe moi implice to ebandeni to ko sala tika nzambe amona bino to kokutana prochainement soki nzambe apesi susungulu wana soki pe amizongeli te en tout cas to kokutana soki pe azongi bongisa nzela loka nde na utuloba to kutana kuna jour wango ko sala bien pona bomoi na biso tika nzambe azwa lokumu tomonani à la prochaine. Merci beaucoup, ciao.